voilà, à part solaire tia na kozwa lisusu ezali docilitas. Docilitas ezali kosalela expérience ya baninga. Donc après avoir oyoki mukolo, oyoki expérience na ye, lobiso okutana na likambo. Kosalela expérience na ye, ngana ko bien docilité. Voilà, donc l'élève docile, les élèves ont aussi l'expérience à professeur. Le professeur est dans la classe, attend ici le monde en a docile, voilà, tant qu'il y a le prof, tant que tu n'as pas. Et puis, le bitan va écouter le cambo pas. N'est-ce pas que le moins simple, mathématiques au toyé kola, comme une mathématique au toyé kola. Bah problème tu là, tu connais maths moderne, tu connais calcul écrit, tu connais calcul mental, tu connais forme géométrique. Bah bilo wanyo soane sana katsa mtu na osoko komi likambo liboso likambo moko boye. Mutu ayekola calcul mental, na mutu ayekola calcul mental ti ba osana capacité à okanisa vitesse à okanisa za ndemo te za différent. Donc d'où pour naka biloko ya kotsa. Biloko no kotsa wana sala ke bivali kambo pas okumuta mbandu zo ibane ni no solution. Parce que ça na ba donner te na mémoire, il faut kotisa ka ba donner na mémoire na yo pour lobby. Voilà, docilitas, l'élève docile.